sepela oyo bato mibale bakokisi mokano na Yawe. Lelo mokolo ni singo mokolo ya kosepela oyo bato mibale bakokisi mokano na Yawe. Yawe alobaki ongite mobali asala ye moko etina ya Oh!
Yeah.
mekya mami wa kumweni dhila miya kedika gena lwar kila kumpulusu wa kumweni dhila miya kedika gena lwar kila kumpulusu tonele ya vezambi uwakatuni mutombeka mambi wakumweni zilambi ya kedika gena lwakila kumpulusu wakumweni zilambi ya kedika gena lwakila yakala wasi mbara unza ya mambi mutombe ya yatiringi katifumu ami ya ve wake nzuri wabunzolo lentila ya kedika ininambi sisa koleko huyata Zambi wakaturi mutombe kya mambi yakala wazimbara munda ya mambi mutombe ya yatiringi katifumu ami ya ve wake nzuri wabunzolo lenzi ya kedika bina misisa kolembo buya tambuli kwa ya ve gena tata mana musadila fumu ami ya venzambi wakaturi mutombe kya gena tata mana mulanda yo natenge na kota ambuke mwaya fe gena fila le kwa janzani ma gena danda kaka mfuluzi ami pasivo ya fuluswa netambula kolo gena tata mana mbulanda yo natenge na kota muke mwaya fe gena fila le kwa janzani ma gena landa kaka mfuluzi ami pasivo ya fuluswa getambula kolo Yavenjambi, lemutimami, mukusadi lamba, muzingu kambi banza. Yavenjambi, lemutimami, mukusadi lamba, muzingu kambi banza. Yavenjambi, lemutimami, mukusadi lamba, muzingu kambi banza. Ya vezambi, lemutimami, mukusali lamba, muzingu kya mivanda. Mambo. Kunungisa. Mambo kunungisa.
tokomi na deuxième partie ya liangani na biso kuna toyoka liloba na Yahweh de pona lecture biblique tu ambi disciple winga tiongo John na kumona kuru Yahweh liloba na Yahweh oyo tokoyoka na poko malelo Révérend apôtre à côté Abisso, dans le calé à Psaume, chapitre 127, Tokotanga, premier et deuxième verset. Tokotanga en français, na version Torah, Pongo Tokotanga na Lingala. Les saintes écritures sont ainsi libérées. Cantique des degrés de Salomon. Si l'Éternel ne bâtit pas une maison, c'est en vain que peinent ceux qui la construisent. Si l'Éternel ne garde pas une ville, c'est en vain que la sentinelle veille avec soin. C'est en vain que vous avancez l'heure du lever, que vous prolongez tard vos veilles, mangeant un pain à celui qui l'aime, Dieu donne le nécessaire pendant son sommeil. L'Ilobanabisto, Tokoyo Kango, Nangela, la révérende apôtre Ifele Loambe, Yambo, Toyamae, Tokoyemba. Jelan, Yahweh, et Jali, c'est trop beau. Vous avez pour tout le monde, vous ne pouvez pas.
bati la mboka. Azali ko kenge la yango. Azali ko senze la yango. Vraiment, la senze di wana, nyonso, azali ko senze la mbele pamba. La kati ko kenge la wana, bambuna azali, makambo ezali ebe, ebe. Ngai kaka
kaka na sali yango njela na leki oyo ngai kaka na leki yango esika na vandaki wana ngai kaka mutu na vandaki po na esika wana bato bazali kovanda na te me na vandaki ndenge nini na lekaki ndenge nini mpika boyebisalami ndenge nini njela boye nakomi na esiko ndenge nini vraiment kotia yawe ntango nyonso libo liboso na baprograme na biso liboso na makambo na biso mokokisi ezali yawe totala badifikulté mosusu ekwelaka biso ntango yo mikamati kaka opesi mokumba wana na nzambe na yo butu na moi okomona kaka nzela mpe okosutuka olobi me likambo oyo vraiment yawe azwa lokumu vraiment liloba na biso yango wana lelo balongani bango wana bavandi po ete yawe asiste bango tikino bakomi naso naso yo mpe elenge soki naino ozwi okasion oyo te ozala elenge mwasi ozala elenge mobali naino okasion emonani te ya nzela yango oyo kaka ete vraiment talela yawe mipesa na yawe mosungi na yo motongi na yo mosalisi oyo akoki kosalisa yo azali ozali yo moko te ozali elongo batela mibeko simba liloba tambola na sembo okomona ntembo na ya vraiment osimba nzela oyo obatela nzela oyo okangama na yango mpo ete ezali nzela ya mobiko yawe azali na biso yawe asunga yawe asalisa biso opele na kombo ya tosengi alelu yaka nkolo yawe na kombo na yo sante mpona priere d'action de grâce tozali koyamba mama diakonese basilwa fokiakanda obed na nkombo na yo mosanto yawe njambe ya lola ozali kozongisa matondo mingi epai na yo mpona bolingo na yo mpe boboto na yo ezali koumela ntango iso na biso libota na yo tala ndenge opesi biso pokwa oyo bolikabo na ntina ya kokumisa yo kosanjola yo na nzela ya libala ya bana na yo solo yawe tozongisi matondo mingi na mwansosi kosalela biso solo yawe soki omei osili kotonga te batongi bakotonga na mpamba soki omei yawe osenjeli te basenjeli bakosenjela na mpamba osili kotalisa biso lolenge nini na mwanso oyo ezali biso kosala totya yo liboso soki tosali yango elongo na yo yawe tokolongisama yawe yo kosunga biso mpe tokoyeba kopambolama mpo na ntina na yango na baepe babali nano te yawe bakoka kosala mosala na yo na ndenge elongo bali komipesa epai na yo mpe kotia yo liboso na mwanso yawe yo okolongisa bango baepe solo babala kala yawe tika ete yo mei okoka kosala kati na mabala na bango mpo ete bakoka kotongama na solo na lisungi na yo pamba te yo nde ozali mosungi na biso yawe merci mingi na liloba oyo tika ete biso manso toyoki yango toleka na koprofite na yango mpo ete tokoka kolonga na ntoma na yo mpe asili kokomisela biso yawe njambe tika ete ozongisela ye ya mingi mpo ete akoba kolelisa libota na yo tika ete ezala se bongo aleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosanto mpona loyembo toyambi koredi femme autonome de barombo Shut
dans le ver pâtirage. Il est ma forteresse, il est mon rocher, il est mon bouclier, oh Dieu de la paix. Il est ma forteresse, il est mon rocher, il est mon bouclier, oh Dieu de la paix. Grâce à lui, je me trouve dans la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Et par son amour, il me protège et me garde. Vraiment, je suis heureuse entre les mains du Seigneur. Grâce à lui, je me trouve dans la vérité. Il m'a tiré de la vie, mais du péché. Et par son amour, il me protège et me garde. Vraiment, je suis heureuse entre les mains du Seigneur. Son amour n'a pas de fin. Il se loue à jamais. Créateur de l'univers, mon rocher, ma forteresse. Grâce à lui, j'ai marché sur les chemins de la vérité. Il m'a tiré de l'abîme du péché. Oh, il est bon. Il est Créateur. Yeah.
Gambi, le prédicateur, Masanga, la moque, tout ça. Adonai, Yahweh, Zambé, la bisson à Lola, Lissousou, Tosali, Gozong, Samaton, de Painayo, Poete, Yondo, Pesibisson, Ongaoyo, Solo, Lokola, Likaboete, Toya, Ligosonayo, Pona, Gozong, Serayo, Maeyo, Pesakabiso, Katina, Misana, la bisson à Maboko, Pambola, Loboko, et Pesi, Na, Oezangi, Wete mbala sima tozo wae kokipo na kotombo la misala na yo. Tikeza la sebongo. Aleluya. Yaka mkolo ya we. Na kombo na yo mosantu. Komi na troisième parti. Oye jali benediction nipsiale. Ona présentation du couple tu ambi le secrétaire paroissial. Pedikate Tumba Marungani. Oh, télévisite papa. Papa. Comme on est, Boanga, non Boanga, poste non, Isarofinda, prénom aussi. Né en Bandaka, Botamin en Bandaka, village d'origine, Bongulu, province Swapa. Nom du père, Ifele Loambe Jean-Pierre, nom de la mère, Mboyo, Lobeye, Pascaline, Pascaline, à côté de Lingomba, en 2006. Fonction à l'église, Azali, disciple aspirant. Comme on y est, maman Téléman. Poste nom Nsompani, prénom Aurélie, Yé Abotamina Kinshasa, village d'origine Mboka, village d'origine Kiwangu, territoire Mbanzangungu, province Congo Central, nom du père Lutumba Bombi Emmanuel, nom de la mère Banuisana Menga Bernadette, admise à l'EBNM le 7 mars 2021. Tout le monde y est. Est-ce que tout le monde Yali Bala.
Oh!
Omoni, Maman Lutumba, Sofani Aurélie, Moissinayo, De Congo, Oligi Eke, Yajala Moissinayo, Katina Kolo Yahweh, De Congo, Oligi Solo Ete, Maman Lutumba, Sofani Aurélie, Asangalisama, Nayo, Nankongo, Nankongo Yahweh, Poete, Bojalamoko, De Congo, Okobanda Kolindaka, Maman Lutumba, Sofani Aurélie, Moissinayo, Tango Inso, Na Pasi, Mbe, Na Bolosi, De Congo, Tumba, Sofani Aurélie, Osi Omoni, Tata, Bonga Isa Lofinda Rossi Mobalinayo. C'est Congo. Olingi ete ye achala Mobalinayo. Katina Kolo Yahweh. C'est Congo. Olingi solo ete. Tata Bonga Isa Lofinda Rossi. Asangi Nisama Nayo Nankomo Nankolo Yahweh. Mpoete Bojala Moko. Okobanda Kolindaka, Tata Bonga, Isalofina, Rossi Mobali Nayo, Tango Iso, Na Pasi, Pe, Na Boloji. C'est Bongo. Bongo, Tata Bonga, Isalofina, Rossi, Pe, Mama Lutumba, Msopani Aurélie, Bajali Awa, on a copé sa litatou le Yalibara na bango, Liboso na Yahweh, Mbe Liboso na Libota na Ye. Alléluia! Yakambolo Yahweh, na kombo na Yomo Santo. Okobanda Kolingaka, Tata Bonga, Isalofina Rossi, Mobali Nayo, Tango Iso, Na Pasi Pe Na Boloji. C'est Bongo. Tata Bonga, Isalofina Rossi, Osi Omoni, Mama Lutumba, Nsopani, Aurélie, Mwasi Nayo. C'est Bongo. Olingi ete ye ajala mwasi na yo kati na kolo Yahweh. C'est Congo. Olingi solo ete Mama Lutumba Sopani Aurélie asanganisama na yo na nkombo na kolo Yahweh po ete bojala moko. C'est Congo. Okobanda Kolindaka Mama Lutumba Sopani Aurélie mwasi na yo tango iso na mpasi pe na boloji. C'est Congo. Poete, bandana ebandeli ya mokili,
Yahweh a salaki mobali pe mwasi. Nabongo, mobali pe mwasi, bako tika mamoki na bango, pe bako vanda elongo, mpo ete bajala moko. Alléluia. Yakamkolo Yahweh, na kombo na yo mosantu. Tojongi samba tongi na yawe njambe. Oh,
Yahweh Jambe na boule. To yebiete libala e utie pay na yo. Uta na e bandeli. Mpoete osi la koloba ete. Mobali akotika tata mpe mama na ye. Mpe akosangana na mwasi na ye. Pe bango mibale bakoshala moko. Na bongo Yahweh mba oyo bajali na esika oyo ya boule liboso bwa yo mpe liboso bwa batatoli mingi mpona kosangisama mpo ete bango mibale bajala moko lolenge maloba na yo Yahweh Njambe mokeli ntika ete osala mpe yango na bango na nkombo na yo mosanto. Na ngolu na yo, tika ete opombo na bango, na bomoi na bango mobimba. Opesa bango bambuma ya malamu na misala na bango. Pe tika ete, mbuma ya libumu na bango, epombo ma na nkombo na yo. Tika ete, yawe opombo na libala na bango, pe obate la yango, kino suka na bomoi na bango. Ika ete eja la bongo na mkombo na yomusa. Sasa ipi, mba jali lisusu mibalete, kasi moko, ika eja la bongo, na mkombo na mkolo Yahweh. Aleluya! Yaka mkolo Yahweh, na mkombo na yomo santo.
Bato, Biso, Libota, Ebene, Ton Silo, Koyeba, Jambé, Solo, Orangela, Jambela, Jambosa, Koli, Isole, Jambolupe, Boboto, Jambé, Bokeli, Esengora, Biso, Biso, No, no.
bino na bisengo pe na bolonji yango ya ngo bino o bala ni lelo ye boye li boso na ya wepe li bomba o la pandai ete boko batela di bala na bino na bisengo pe na bolonji to jali ko stena ye wenda ya wenjambe Yahweh, Yahweh,
sobolingo ya yambo to humela na yambo na boto sina boto sirilo bana ya we bana wana lobi koya solo biso bapona lobi to tambola sendo na boto sirilo bana bapona lobi Jeune couple, ma parée, ma chère.
tala ndenge bazali undire bango pe bazali kale voilà tomoni bangwe vraiment comme bazali bango na bango ba jeune oh donc ma solo penza ki top le oyo ba conseil na bino ezalaki nécessaire pour bakoma na mokolo ya lelo ekokisama na kanisi to komi na suka ya programme ne pona koya ko bondela ko sengela biso ba pambule pai na yawe tozali koya ba révérend apôtre Basilwa Mambote David totelema koto bondela yawe njambe mopesi na nyonso solo biso libota na yo tozali kozongisa matondi mingi pai na yo Bona boko kisi ya elaka oyo. Makanisi ezalaki ya biso, kasi moko kisi ezali yo. Tozongisi matondi mingi pai na yo mokili na lola, sempe biso bizali kati na biango. Tekete okene na moko na moko kati na biso. Solo yawe, nyonso eleki awa, epesi yo nkembo pe lokumu. Ika ete okumi sama na yo, o ete yonde osaki nibala. Manso to sengi yawe, ika ete opambola, o to sengi ya wona kombo na yo ya bule, ika ete eja la bongo. Alleluia. Ya kankolo yawe, na kombo na yo musanto. Na kombo na kolo yawe, kimia. Kimia. Donc à Oyo, il m'a re-signé d'un tir et un livre d'or. Oh, bon, disant, Yahweh. Thank you.
moto comme un livre d'or. Déclaration de mariage. L'an 2021, le 13e jour du mois de mars, nous, Église des Bons Nouveaux Messages KCC, en sigle EBNM, paroisse de Kalamu, représentée par le révérend apôtre Ngembo Mansoua Djamari, chef de paroisse adjoint. Reconnaissons avoir conféré devant l'Éternel notre Dieu et les hommes des mariages religieux à M. Deya Bonga Isarofinda Rossi et Maman Lutumba Nsompani Aurélie. Ainsi, cette union restera sacrée, indissoluble, et sera protégée par le 7e commandement de notre Église, fait à Kinshasa le 13 mars 2021. Je vous remercie.